Coucou, sali na bandeko nyonso bisika nyonso bokutami eza ya bino ndeko Cécile Mampuya ya Bantotila napesi bino sali bisika nyonso bokutami. Bonsoir, bonne nuit, ça dépend, bonjour, ça dépend ya air vidéo ekokutela bino. Na pusali lelo naloba na disons na deux points ya kolobela. Premier point na eza likambo ya crash oyo ya avion oyo esalami donc ya président na biso Félix Tshisekedi. Eloko nakoki koloba kaka nini ezoleka na RDC, nazomituna nini ezoleka. Nous les Congolais to mipesa mingi na distraction, to mipesa mingi na barando, to mipesa mingi na kofingana, kolakisa bilamba, na molangwa, na bitumba, babuzoba oto eze bele na fini mutu zoba teme na lobi babuzoba ebele nde yango biso tomona ka eza intérêt pona biso. Tala likambo ucho sama pona président. Est-ce que eza attentat? Pona nga na lobi eza oui attentat. Mais na koko talo koloba te ke uche pa mutu boye uchi koloba boye uchi boye uchi boye. Tout c'est rassembler, to soutenir président na biso, to telema biso nyonso pona mboka. Aza mwana mboka, to yebe pa na bango, elobi nango sai que je salue à passant. To yebe pa na bango, soka sali mabe to ko beta porte mama Marthe tala mwana no sali boy. Aza mwana Congo, quel que soit ba résultat ya élection soki bima marque nini, oza la fan ya Fayulu, oza la fan ya Félix. Pour le moment, eza mwana mboka. Aza président ya Congolais, olingo lingata aza président ya Congolais nyonso. Président na RDC mobimba. Tali kambo uti kokomela ye. Soki wana eza lokona nga eza kola avertissement oyo bapesi ye ke zwa biloko no nyonso oyo lingi kosala ba voyage tout et tout mais likambo sécurité tika kokota likambo sécurité ya STT eza lokola avertissement bapesi ye tosali oyo ya deuxième fois tokorate avion na yo te eza kola avertissement oyo bapesi ye. Tolamuka peuple congolais to telema pona mboka na biso, mutu mususu ta koyoko ya kotelema, mutu mususu ta koyoko aider Congo, soki biso mo ba congolais to aider Congo na biso te, soki to lingani te, to tika division ke naza mutu a IDPS, naza mutu aboye, alors boza na bafana boma ba fanatique ya ba politicien yango ezoboma mboka, to tika kozala na fanatique. Eloko eza ya ko dénoncer to dénoncer, eloko eza ya ko traiter to traiter, eloko eza ke ya ko écarter to écarter en tant que congolais. Pona nga eloko kaka na ko koloba na président tala banani baza na entourage na yo, tala nini oyo ko sala si réellement au signa ba accord na FCC yo moko yebi ba accord nini oyo sala na FCC. Soki eza pona bonheur ya Congo, coup de chapeau, va de l'avant. Mais soki eza na intérêt ya Congo te, papa c'est le moment okoko dénoncer. Mama pinga bo soutenir président na biso, bo telema. OK, boyeba ko sécuriser ye quoi. Tala esika nini ozokende badani oza ko sala na bango lisanga tout et tout. Pour moi, nayebi te soki eza accord politique ou bien économique ou je ne sais pas, selon nga accord na Rwanda olinga kosala ngo te quoi, kosigner ba accord na Rwanda be bakota parce que on ne sait jamais ba oyo bayaka na avion wana soki baza banani, soki ba Rwanda nini batikalaka na mboka wana. Alors sécurité kaka ezala makasi pe ozam ya ba oyo bakufi si réellement bakufi parce que oyo ba image tozomona eza ba image moko ndire eza ya kala, avion wana eza kola ebungi ezomona na te, soki bakufi
mes condoléances na bafamille nyonso baza éprouvé. Et puis l'état na biso il faut bozala na manifeste ke liste ya bato bamataki na cargo wana eza boye boye bato boye boye na boye na boye comme ça mutu nyonso koyeba ke famille na ye oke mutu nanga amataki mutu nanga amataki na avion mais monanité boye na boye bayebaki mutu ezala te ke oke na mosala lokola omonaki collègue na yo aye te obala moko confirme ke akufi na avion wana. Alors nzambe asunga abatela président na biso Félix otala nini ba mesure nini okozwa de l'avant kaka yo mwana Congo koyeba posa ya bato na yo koyeba sécurité nini okokotia na mboka na yo po sécurité ya Congo jamais koza na maboko ya bapaya na maboko na biso moko ya bana mboka. Napesi yo bonne chance et longue vie. Deuxième point nanga nalingi nalobela phénomène mosinjo eza histoire vrai eleki ekomaka na bato nyonso quelle que soit couleur tozala mindele tozala banoire quelle que soit classe politique classe sociale likambo wana ekomelaka bato nyonso phénomène mosinjo baami oyo tolobaka oyo aza ami fidèle na nga bakomaka ami infidèle lisolo nazobeta eza na baami mibale moko kombo na ye Kay moko Rebecca bakola ensemble bamesana na bafamille bayebani batangi baklasse esali ke Kay abali après quelque temps Rebecca pe aye kobala nde sikoyo bon babandaki kofutela na baplace Kay na mobali ne badeside basomba ndako Rebecca pe aimpressionné mobali na ye basomba ndako bon apropose Kay pourquoi pas tosomba ndako côté moko tozala balabala moko bansan donc tozala bavoisine quoi ndako no ndako na nga comme ça tokabwana te parce que bazalaki inséparable Kay yebisi mpe mobali na ye mobali mpe andimi Rebecca lokola azalaki moto amanipulaka makambo amanipule mpe mobali mpe andimi Kay na libala ne abutaki bana 4 et puis Rebecca abutaki bana mibale nini ekosalama ke bakomi ensemble Rebecca azala na ndako azala te Kay akoki kokende akoki kobenga ye ke non ke naza mosika nasalaki biloko ya bana te soki okoki koleka osalelinga biloko ya bana excusez de même pour Rebecca Kay pa akoki kosenga ye leka na ndako okoki koyedenga nasalaki boye te omeka koyedenga et puis bana bakotaka na bango quoi et puis Rebecca ye kopesa idée pourquoi pas tosala bakopie ya baclé Kay andimi aza meilleur ami na ye Kay andimi basala copie ya baclé na bango nde ekosala nini mobali ya Kay akomi kobeta tennis moi parce que États-Unis ezalaka na bakartier okomona boza na parc boza na centre na bino bon eza kwa communauté na bino boza na place na bino kobeta tennis boza na swimming pool boza na esika nyonso bokosala baactivité quoi bana baparents tout et tout na bagym alors Rebecca komaki kosala nini soki mobali ake kosala sport mobali ake kosala sport ye mpe faluka akende kosala kaka sport wana derrière mutu na ye idée ezalaki nini sikoyo mobali ya Kay alobi yo olingi kosala sport mingi nde bakomobeta mpe masolo po bamesana bapasaka batemps ensemble weekend ensemble bon ça va na sepe bomilakisanga mpe ndenge babetaka tennis nasala posa wana Rebecca naza posa na yeba nde babetaka tennis
On est les mobile phase soko yebo beta temba liboso mutu faza na sima no asimbisi yo raquette wana et puis bon bandiko la kisa te Rebecca comme kosala ba avance na mobile ya muninga donc tolo banini akomaki ko envier mobile ya Kelly ti mobile bon yo mwasi ozosala ba avance ozolakisa ye nzoto ozosala boye na boye yaka pado osalelanga boye na boye mobali mpe akweyaka te akwei mobali ake akomi kobima na Rebecca ba meilleur ami inséparable poka ami fidèle po tobosanaka ke Jésus nde azaka ami fidèle donc intime BFF Rebecca akomi na ye kobima na mobali ya moninga abeti mosinjo oyo elobi bakongole phénomène mosinjo bakomi kobima nde bakomi kobima wana eleki nango mpe batemps tellement Rebecca bolingo ya mobali wana ekoteli ye ayebisi ye mobali ake fo boye ake obalanga mpo nazobenga na mobali na ngai epese non tozalaka nde toza boye nalingi te keke asouffrir donc tomema makambo kaka na se quoi nalingi te eyebana eleki bafandaka Rebecca abengani mobali donc asali par tous les moyens luka mwa badiscussion luka mwa eloko ezaki ebengani ekabola ye na mobali quoi asali par tous les moyens abenganisi mobali na ndako mobali atiki bana na bango mibale ya mibale na bosani kombo ya liboso Michael bon baséparation mosusu ya affectaka bana so bamesanaki na bapapa bamesanaki komona bino couple affection ya papa eke eza lisusu te e affectaka mpe bana malika akomaki jeune garçon e affectaki ye akoma na nzela ya drogue donc mwana akomaki komela drogue soko ndenge akomaki komela drogue wana kola akomaki dépendant nango na bapile kua bacomprime ya drogue pourquoi akomaki dépendant nango azalaki soki aza nango te esili akoki koyiba mama na ye sac à main akoki koyiba eloko nyonso ye akoki komona na ndako ake koteka mpo azwa kaka moyen ya komela drogue na ye mwana ya mibale ya Rebecca nde azalaki mpenza oyo babengaka fils à mama alors mama azalaki komanipule na façon nyonso epuis mwana azalaki kolinga te amona mama na ye ke azolela ou bien azocomplaine kose plaindre na makambo mosusu quoi du côté ya ke asoupçonnaka eloko te amonaka tout va bien na mobali na ye epuis tout et tout à un moment donné mobali na yebisi non nazokende voyage d'affaires nakosala au moins 2 semaines bon ça va problème eza te mobali ake abimi ake voyage après 2 jours Rebecca ayebisi ke naza na cope moko ya mosala nakei soki esimbi en tout cas nakoki kodéménager mais nake cope yango soki esimbi nakobenga yo nazonga te nakobenga yo soki esimbi nango te nakozonga excusez ke asouhaité ami na ye bonne chance bake voyage en amoureux eleka nango mpe tititi petit frère ya Rebecca akomaki kosoupçonner il y a quelque chose qui ne va pas entre sœur na ye parce que abandé kobokola na petit frère na ye mais petit frère na ye à un moment donné azwaki ndako bakena mwana ya Rebecca ya mibale donc Rebecca tikalaki na ndako na mwana ne ya liboso nde lara ye kozonga petit frère na ye bisi mutu omesana na ye eske okoki kosala makambo oyo ozosala ndayebisi ya bien nakosouhaite kuta kufa natikala na mobali yango parce que nalingi David na niveau moko mpo mobali ake komona ezalaki David eza David abi nalingi ye na façon moko okoki koimagine te
donc soit il ah comment est-ce que libala oyo eza ke amninga na oke kolinga mobali wana na façon ozo déterminer mwana ne ya mibale pa ekokuta ti ekuta mama ndenge azoba yo en tout cas na kopréféré kutu ke akufa comme ça ngana tikala na nga na mobali nde sikoyo mwana nalobi oh seke yo bimaka na mobali ake mais c'est bien tobimaka ça fait déjà longtemps ça fait bayina ne yango tozokende nango mwana pa kipe netabi bon soki azosala oza heureuse na koapuye yo petit frère na bino eza eloko ya koapuye te eza mabe ke na confiance nyonso amisa koobima na poko atiki mobali na ndako ayebi ke Rebeka koya koservir mobali na ye tout donc nyonso elekelaka wana donc makambo nyonso basalaka ye mosusu na ndako soki bana mpe ya ke baza te babimibimi na bango donc basali babétise na bango ke mpe ntango oya basololi makambo nyonso eleki après Rebeka aye koreleve lisusu point yango oyo naza na mposa bokabwana na ke nga naza na mposa tovanda place moko nde sikoyo mobali ake alobi nasi nayebisaki yo nakoki koboya ke te ndeyebisa non luka kaka eloko nga si nabenga na mobali na nga sala partout le moyen bokabwana na ke nayebisi yabi non nakoki kosala yango te au moins ke naboyana na ke na linga mwasi mosusu me naboya ke mpo nazala na yo eza impossible mwasi wana donc epesi ye mabe po azonga ndako nakolela olia azonga ndako ne directement mpo bakomaki kokutana na bahotel ake na ndako esika mwana ne ya mibale na petit frère ne bazalaki kovanda azolela na façon moko ke mwana ne aye koembrase ye abandi kokonsele mama qu'est-ce qu'il y a eza nani David nde azosala oboye abi ye alingi kotika kete nga naza na posa bakabwana donc arépété lisusu kama naza na posa ke alimwa comme ça nga natikala na David sikoyo mwana natuni ah ya solo mpe noza na posa ke alimwa abi naza na posa ke alimwa abi eleki nango bakontinuaka baamour na bango bakontinuaka ke na kote na ye innocente bana na ye mpe bayebi bout donc bayebi eloko te basakanaka très bien donc bazaka très bien mosusu bake passe journée mobimba epai ya Rebeka ya mosusu mpe balali kuna epai ya Rebeka donc ke asetrakasaka te parce que ayebi ke oyo aza ami na nga mpenza intime meilleur ami topartageaka nyonso donc nandimi te akokokoma na point ya koya kotriche na mobali na ngai eleki mikolo ebele Rebeka a répété liso epa mobali abi en tout cas oyo nazoyebi biso ezala mbala suka nazoyebi biso tika ke soko tiki ke te nga na kosala par tous les moyens alimwa bon mobali amoni ngo ezaka azuwa makambo azoloba nayebi te niveau ni David akomisaki Rebeka donc epesi folie soki bakomaki na obsession ya mobali yango wana bon nayebi te psychiatre soki bakosalaka ye évaluation mpo na nga eza lokola obsession quoi eza mpenza amour te parce que ozotingama na motu kaka esala boye ekomaka obsession quoi azongi ake koyebisa mwana na ye lisusu abitala David nayebisi lisusu atika Rebeka azoyoka te so mwana yebisi ah mais pourquoi azofaire souffrir yo soki ezaki bozalaka bien nayebi kalingaka nga makasi aprometaki ngaki akotika ke mais azosala yango te mwana bi aprometaki yo bongo azosala te pourquoi petit frère nayebisi abi emema makambo na malembi ke aza ami na yo oyebaki David na nsima ke eye koleka akomi kosala batexte ya message na mobali ya ke naza na posa ke alimwa mpo nga na yo tozala l'aise ndenge nazomona ye naza susu à l'aise te donc akomaki kotinda bamessage presque chaque jour mobali ake amoni yango eyaki koleka kwa ayebisi non si c'est comme ça tokabwana nde mobali adeside bakabwana ntango mobali adeside bakabwana ake susu kolela epai ya mwana na ye mibale to David aboyinga alobi ke tosilana parce que ye akotika na ye ke te
Et mwana pe ayoki yango eleki jour mosusu kaka na ntongo ndenge eza ke bato baza te basololi na mama na ye eleki abi bon solution nini olingi nga nazwa mpo oyo tika na David. Mama na ye alobi bon nalingi oboma ye uswati obangisa ye akima koto oyo mpo nga natika na mobali. Mwana abi bon soki kosala yango mpo nasala yango na tongo ere ezaki bato baza te. Eye kosala ke jour moko mobali ya David ake mosala bana bake classe ke atikali ye moko na ndako lokwa azalaki ne kosala te azobongisa na ye ndako. Ntango azobongisa ndako mbala moko moto akota bamba ye marteau 7 fois na motu akwei akufi sur place. Donc esali lokwa neti moyibi akokota bon moyibi te pasa bazala na clé ya ndako ake bafungoli ndako. Mwana ya Rebeka abomi ke abeti marteau 7 fois na mutu. Et puis amati na escalier na étage kuna ayibi ba bijou ya ke ayibi na mbongo po sala ke moyibi ndako taki et puis bameki kobunda comme ça soki la police eko découvrir bamona te ke ezaki babomi ye eko sala ke mwana wana ya Rebeka ya mibale alataki sapatu ya grand frère na ye Michael parce que Michael amelaka drogue. Bon po bayebi ki akoko sala n'importe quoi po azwa mbongo kaka ke komela drogue. Alataki sapatu mwa makila ya ke ekangamaki na sapatu epi na mwa baglace ekangamaki na se ya sapatu na ye. Bon ye ayebi te petit frère alataki yango mpe ake zongisa yango na ndako ya mama na bango. Michael alati sapatu azongi na aye kotala ke. Ntango aye kotala ke akuti ke vitre ya ndako ake epanzana. Nde apusi porte ya kofungwama aye komona ke alali na se akufi. Abengi la police eye ba constate ke akufi ba juye ba biloko yo zaki wana. Il faut to interroger yo. Mais premier suspect zaki mobali na ye. Nde bamemi Michael wana bake ko interroger yo okenda kosala nini kuna abino tomesana tozalaka na clé tosaka makambo nyonso ensemble. Nde nakendaki kotala ye namoni ke aza na se. Yango nabengaki la police. Batiki ye akei. Tant batiki ye akei bazongi na nini baye kotala ba print ya chaussure balataki basket. Baye komona ba print ya basket tant bake ko sala ngo ba examen babimisi marque ya sapato babimisi na numéro ya chaussure bamemi ba print wana et pas ba Michael bake kokuta sapato wana na ndako ba Michael na makila na ba verre et ba glace ekangami na se ya sapato. Nde bazwi ye susu bamemi ye bakende ko interroger ye parce que mobali ake na minute wana azalaki lisusu te lokola mwasi akufaki alingaki abima mwa moke na mwa distance azwa mwa mopepe moke libanda émotion wana memaki na bana en attendant baresolve kese bayeba nani abomaki ke. Rebeka na kote na ye alela na façon moko nano mona te. Rebeka aleli na façon batuni ye eske okoyeba moto ya inaka ke nono ke aza mutu malamu na yebi te nani akokosala ke mabe. Fezala eza moyibi akotaki na ndako bomeka koverifie ba bijou na ye bomeka nini kotalatala nde batali bamoni ke ba bijou ezangi mbongo pe ezangi babiwisi réellement eza moyibi. Bamoko ye Rebeka ayebisi ba policier ndenge bomonaki apprenti ya sapato ya mwana nanga Michael koza ye mutu abomi Michael abomi ke parce que asalaka drogue. Bazwi Michael bakangi ye lisusu bayebisi ye yo salaka drogue c'est que yo mutu obomaki ye po ozwa mbongo kende kosala drogue. Abi non ezanga te babino tokotia yo na garde vue batie na garde vue. Frère ya Rebeka azaki pe moyibi ya main armée.
azali koyoka kandenge ser ne azali ko proposer que vome ke alimwa po yatika na mobali bakangaki akotaki prison parce akenda kosala biyoma na ye esika asalaka bakangaki azalaki na prison abengi nani de atuni na la police nani oyo azomene enquête ya ke bayebisi ete eza détective Kingani nde babengi détective wana ye ntango détective ayebisi ye abi soki moto akoki koboma ke eza Michael te il faut botuna mwana na ye ya mibale na Rebecca parce que Rebecca abimaka na mobali ya moninga na ye te batuni Rebecca obimaka na Michael ote tobimaka te na Michael obimaka te ndenge nini bayebisi biso ke bobimaka binono tobimaka te baluki David batuni ye obimaka na Rebecca andimi ebandaki ndenge nini abandi koexplike makambo nyonso na ndenge azalaki koinsiste aboyana na ke uswati ke alimwa po yatikala biboya banda komona ngo eza kaka zu ezolobisa ye mais ndimaki te ke okoma réel de la police apesi la police telefone na ye bamoni bamessage nyonso oyo ezalaki ke Rebecca azotindela David. Rebecca sikotango amoni ke bakomi mpe koya kotuna ye mingi asali nini bayokani na mwana na ye oyo abomaki ke abeta ye lisasi eza kwa aza mosika kwa abeta ye lisasi kwa eza moyiba ye koyiba ye mwana abeta ye lisasi na liboko epuis eza kwa bamemi saka me moto ake nango abengi mpe la police baye kotala wana ke babeti bamemi mbango na hôpital ke so batuni ye nani abeti yo masasa bilona ntuka nayebi te so moto asali nga boye seke ayebaki nga na ke nde alingi oboma ngai petit frère na ye na prison lobi non ekozala je na ye na mwana na ye ya mibale parce que baza na complicité ya makasi balakisi ye marteau bakenda kokuta na lieu ya crime oyebi marteau oyo liboso alobi non nayebi yango te ake na ye après 2 jours abengi susu détective wana bi nayebi marteau wana ezalaka na ndako ya sœur na ngai nde bake koconfronte Rebecca yo obomisi moninga na yo parce que ozalaki na relation intime na mobali na ye otetete ezaki bongo te nde siko abi ongaka nalobaki kaka abangisa ye olobaki nani abangisi protege mpe mwana na ye so ayebisi seke mwana omutu asalaki yango ye mpe mutu abeti masasi non ye te mutu abetinga masasi me soko abetinga masasi ezalaki te mpo aboma ngai bakangi ye ake na prison nde babandi kosambisa ye aye kondima ke bayokanaki na mwana boma po yatikala na libala bandeko tozokende wapi conseil kaka onga nazopesa tozokende wapi po soko otali ndenge ke azalaki kolela ndeko na ye moninga na ye donc okoimagine te ata moke te ke akokaki kosala yango tozokende wapi na kimosinjo oyo ezozalaka eleki okomi kobima na mobala yaya to yaya okoma obima na mobala leki mama ozobima na mobala mwana ozobima na mobala mama zizani eza salite eza bosoto mingi tozokende wapi biso basi totalaka nani oyo nakoki koaproche kiami wi kiami te toboya yango te ntango obali koma responsable protege mobali na yo parce que tomonanaka bilongi tomonanaka boye motema tomonaka te tomonaka bilongi me motema moto oyebi te akosekisa minu nyonso libanda me motema moto oyebi te mosusu soki amoni yo sa motema donc afinga kona façon mona nomona te ala toyeba koprotege mabala na biso toyeba koprotege mibali na biso koyeba nani oyo nakoki kopesa accès nani oyo nakoki kopesa accès te ere moko kozala yo eza te koboyi bato ere moko kozala yo moko me ere mino kaka mobali na yo ezaka mpe bien nalobi te ke toboya bato tokoboya bato te po likambo wana esalami tosuete te esalamaka toyeba koprotege bacouple na biso mibali na biso mpona mibali eloko nakoki koloba nini esalaka kaka ata soki omoni bazotante yo yebisa mpe mwasi no te kokoloba te uswati okoki koboyaboya mpendaki oboyi catégoriquement oboyi okwei no mpe na tentation yango te nini kaka esalaka okebima na mwasi na moninga ya mwasi na yo oyo ozomonaki mpendaki baza baintime soki nasali yango eza kwa na bomi mwasi na nga na poignarde dans le dos toteyama
ba papa bo protéger ba mama bo protéger ba papa mikolo eloko na kolobela mingi yango eloko etali mabala phénomène mosinjo totika je vous aime beaucoup bye